merci Nabino Nyoso oyo boye bingaye de konabino frère David papa David oya te akabino sango malamu évangile à Jésus-Christ le msubu mumuni to andai ko mona na te ele ki mikole bele to andai ko mona na le susu te to nazala ki na ba préparation ma mbele pour notre mari manzambe côté a ko sa musala nzambe ango epesa ki mo passe pour te to mona na le susu na bino na nzela chaîne o moko kaka o balobela ka sango malamu EHP media o baté a kaka Jésus mingi pe baté a ka balobela ka mara mususu parce que zali chaîne Batunyo so oyo bazo landa biso ezate batunyo so bandemela ka Jésus za chaîne oyo eza ko sunga batunyo so baye ba kozwa li sungi na bango na oyo nyoso bango bazo landa ba msuba sambe na catholique ba msuba sambe na musulman ba msuba sambe na kimbangiste donc mate eza bele batunyo so bazo landa biso na kata chaîne oyo balobela ka mate ya nyoso oyo bateyaka mais pona biso oyo to te yaka ka Jésus Christ tozala mutu musu biso to kote ya te A tout pessing à Mongo. Nautique a changé l'été, a été dans le blague à Jésus. Au pessing à Mongo, pessing à Mongo, en tout cas, pour l'immissi. Jésus Kaka. Jésus Christ n'est de l'été. N'est n'importe quoi, le bata pour Kanging à Bassing, à Bossalignon, son nom, le baga Jésus. Merci, Yamou et Lokonaï Koebis, du Koebis, à Yoko, rappelez, au Kona Boumon, à l'été, n'est pas mon anate, et c'est qu'il y a Moko, Tuande, Kosama, Manzambé. Liboso etena banda to banda ko lobela o ezali maloba nzambe ko pesa bino mwa muke o nzamba pesi biso na ngonga o ba pesi nga ngonga pendeza muke eza mingi penza te mais o nzamba pesi nga eze bele to ko lobela mais ngonga eza pena muke yango liboso etena banda ko loba o ezali maloba nzambe na ngito banda liboso na losambo na prière parce que Christ ava banda mamne nyo sa banda ki na prière yango te yuto banana lo sambo na singi na bino na respect nyonso na bolimbi si nyonso place bozwami ozali na ndaku na nini na soko zape na voiture mo kanga miso ezate mais ezalaka concentré nyonso landa biso na matea oyo to bonela nzambe merci Seigneur Jésus Christ pour na mokolo malamu pesi biso na zongo si lokumu epai na yo parce que tozali batu oyo totanga miso batu na bomo na ngolu na yo na nzela na yo pe na bolingo na yo Na tiki ndeko nyonso oya kuyoka matea oyo epai na yo molimo na yo Saint-Esprit na yo nde esala na kati ya maloba oyo na mutu nyonso kuyoka azwa vie éternelle. Na bonde libongo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Merci na bino nyonso batu nyonso oyo bosepeli kuyoka pena maloba ya nkolo maloba ya Jésus Christ. Nazanga na esengo mingi mpona kolobela oyo ezali maloba ya Jésus parce que yango neza vie éternelle bon moya seko maloba oyo yango ekosala ngai na yo tomona Jésus tokota mboka oyo Christ alakaki biso abi akei kobongisa sika akoya kozwa biso tokokende donc na kati ya mboka oyo toza bapaya mboka oyo mokili eza ya biso te yango Bible ezoloba na mokana na Apocalypse Alobi, Bible Zoloba, Abi ma on a bino bat bozana sa mokili. Parce que Satan ba bwa ki a kiti na kanda. Donc, biso na kata mokili, oyo tozana keba na ko keba makasi totamola, na boyebi oyo ezali maloba nzambe, po te lobi toza vie éternelle. Yango eloko nkolo abongiseli biso lelo to partage, to lobela, oyo ezali maloba nzambe, eza pena tem moko na opesa oyo eza moulayi. Mais na olobaka muke po tozwa lilendi si to yeba komi batela pe kobi senjela kozwa mayele lobi tozwa vie éternelle mokolo o nkola koya soki pe tokozwa na bomoi na sa mokili kola ya zwi biso tokei soki pe kuta biso ke tozwa susu na bomo na mokili te kola zwi molimo na biso toke kopema tango kri otiki mokili o tolobaka kokufa okufi otiki mokili oyo na nzoto okufi me na molimo Molimo neza na bomo oyo Christ atinda ba ange na ba ya kozwa ba santu nyonso ba kufara na nkolo azuyo oke kopema voilà eloko na nkolo bela mokolo ya lelo ezali ete tozu yango na mokanda na Luke pona eloko na linga koloba na linga pene lobe ona eza na kati ya Bible eza na Luke chapitre na biso 4 ko bana verset na biso 16 tina verset 19 même eloko na lobe eza kana verset 19 na verset 19 Na tangi na kombo na Yesu Kristo pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vie pour renvoyer libres les opprimés
pour publier une année de grâce du Seigneur. Amen. Hein? Maloba nkolo pendeza malamu awa ezali makamu tozolo bela likambo a Jésus ndenge akota kina kati ya temple na enda kwa nzambe ya synagogue pona kote ya bana Israël parce que Christ abanene na Israël fo ya na kati ya Israël ndenge wana tozana makamu wana te metozolo bela akoti na kati nda kwa nzambe na kati nda kwa nzambe ba pesie buku livre ya prophète Isaïe tanga fungoli a komika kana maloba au prophète Isaïe bandai koloba o ya sakola ki Yesu atangi tanga tangi place na biso to lobele zande awa pour publier une année de grâce du Seigneur. Donc Christ a yé ko publier une année de grâce du Seigneur. Amen hein. Yango loko thème na biso eza une année de grâce. Mobu moko ya nkolo yangolu. Yango de loko ngana ngina lobela mokolo ya lelo. Frère, tant oyo tozali tozana tant de la grâce. Ngonga tant mobu ya ngolu oyo kolo ayeko pesa biso. Yango tant tozali sengeli na biso to profiter na tant oyo. Ma sœur, mon frère, profiter na tant oyo parce que lobi oza vie éternelle. Christ ayeko pesa biso mobu moko, mokolo moko ya nkolo ya grâce ya ngolu. Lité à Oyo, ils appellent Malakisi, Moroma Kasi. Ceux qui ont dit que Fungola, ils appellent prophétique, ils appellent Bouye, ils Moroma Kasi. Mais, tu as dit que tu as flashé moi Nambu pour que tu aies une idée, tu as une grâce. Une année de grâce, tu as dit que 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 tu as toke dans ma commune en Zambé, na 2 Pierre chapitre na biso 3 o ka frère na biso Pierre a lobeli ngo pe malamu mukolo moko mubu moko eza nini frère to profiter merci na Jésus-Christ yoka frère na biso Pierre apôtre Pierre a zolo bana 2 Pierre chapitre na biso 3 ko bana avec ses 8 alo biboye mais il est une chose bien aimée que vous ne devez pas ignorer. C'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans. Et 1000 ans sont comme un jour. Regarde pour te prendre dans le bas. Donc 1000 ans, et ça le quoi jour mort et panzambe. Au moins, nous avons 1000 ans. Panzambe a un jour mort. Ce qu'au jour, mon corps pour la mission, c'est le corps à 1000 ans. Ce qu'au cours de la ligue, Christ a l'objet avec au plus une année de grâce du Seigneur. Mon corps, donc jour, mon corps, Christ a été publié, à moi, pour payer sa mission, jour, mon corps. Il y a moins de 1000 ans. 1000 ans, il y a moins de tous alliés. Frère, tu as une communication de l'ordre dans 2000 ans. Ils appellent la prophétique, ils appellent la prophétique, ma casse. 2000 ans, tous à tous, 1000 ans à jour, mon Christ a fait biso. Donc, si tu as conquis 1000 ans, et si tu as 1000 ans, il y a des jours, il y a un temps où tu as dit, frère, Bible Zoloba, Christ a commis Pene Penakoya. Parce que jour, mon roi, il y a un temps où tu as dit, il y a des jours, on peut s'abissoter. Christ a fait ça, jour, mon roi. Apôtre Pierre a expliqué bien, jour, mon roi, et pas en Zambé, et ça, il y a 1000 ans. 1000 ans, pas en Zambé, jour, mon roi. Frère, profitez dans le temps où. Tant que vous vivez dans mon cul, vous lire, vous mêlez, vous êtes là, vous n'avez pas qu'un jour, vous allez avoir. Quand vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, au moins 1000 ans, vous êtes là, vous êtes là, 2000, ce qui est 23. Pour toi, comme tu as 1000 ans, 3000 ans, et ça, c'est un prophète. Voilà, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, après ça, jour, vous êtes là, si tu veux que tu aies un peu de temps, tu as un peu de temps. Et ça, c'est un langage caché pour que tu comprennes. Mais tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu Koya Yesu akoya jour o bat bango lelate. Eza jour o bat bana ba feti, jour o bat bazo fete bazo sepela. Ba misusu balali ba misusu bazo fete na butu ne mwa mwa na mota koya.
Si on joue à mon père Christ, il y a une année de grâce, et ça va 1000 ans, jour mon corps. Il y a un autre, il y a 1000 ans, il y a un autre. Et ça, vous voyez, moko, makasi, benan, zamba, pambo, l'on tozo, landa, matea, oyo, ozo, aboye, bito, tambo, na bokebi. Frère, biso, nyo, soto, kokati, toza, bata, toza, baboum, toza, bato, tozo, bunga. Tango, bungi, osumuki, zonga, na makola, Jésus, lela. Le bankolo, na zamu, na kokite, na bunga, ki, limbisanga. Bate, langa, na kata, mokili, opo, lobi, na mokolo, na feti, na yo, a moi, na pate, na zala. Netingande ko rabino frère David na biteke na za mo santu na koka na bungaka na sumukata mais na zo matin on nous sommes pour la Jésus dernier frère na biso Jean azolo bana mukana na deux Jean je crois pardon 1 Jean chapitre na biso de to frère Bible 1 Jean je crois 1 Jean chapitre na biso 2 voilà 1 Jean chapitre na biso 2 verset 1 yo ka frère Jean azolo ba bana na ngai Nazo comme bino makam opo bo sumukate. Mais nazo comme bino makam oyo soki bo sumuki bo zumaka na makolo ya Christ parce que yenda za avocat na biso aza ko sambela pona biso aza na moboko na loboko mbala tata zo sambela pona biso donc soki na sumuki na ozonge pa Jésus na olelela e kolo limbisanga Jésus limbisanga Yesu pa zo ba tata azo ibisa nzambe limbisa David a sumuki voilà ya mota yango ma sœur mon frère maman papa ndeko leki O milenge le tango zo tango na mokili o soki o sumuki o sali mabe zonga pa Jésus lela le bankolo limbisanga pardonenga tango na ngai siko tango sangai na ndenge yo lingi po te lobi na za na vie éternelle moyini satana azwa yote fo eloko biso to bunda ezande vie éternelle o zwa vie éternelle ne konanga ezaka eloko mwa facile koyeba kake ozana nani lokolo ozana Jésus muto za kati na ye aza muto amawa Ayoki na kabiso mawa, ayabike to kokite, to bongate, to sabato, to bungaka. Tango leli na maboku na makolo na yo, sengi pardon ako limbi sa yo, lobi ako zana yo. Amen, eh. Zamba pambo na openza, eza mingi ako loba, ako fungo na makamu, oye me ta eza mukie. Eh, zamba ako sunga biso, na ta oye apesi biso, to koyo bako bakisa, esu makamu, to ko lobe, lango li susu bien. Me eloko oyeza treze porta, ako zwa na mokola lelo, Koyeba kobate la bonzambe na yo vie éternelle na yo bonzambe na yo oyo nde koyeba ko simba yo lobi ozwa bokozi ya likolo ta otozali tozana ngonga tozana ta ngolu ta de la grâce oyo Christ a ekopesa biso profiter na temps oyo ma sœur mon frère mbongo ko saote nyonso ya mokile ko saote place ozana na Europe na Afrique wapi na Asie wapi Ko tambola selo sentiment mokilité mais tambola na kata parole de Dieu mona nzambe o ya tambona maloba soki aseli mabe azonga kamba mona makolo ankolo azongi na kata parole asini bolimbi sipote lobby vie éternelle aliko na yo mokolo manamu okola pesi biso une année de grâce ya ko okola pesi biso to profiter nango yango en tout cas minga ko lobe ezali mais ngonga pende za muke na muni ndeko osala nga da sin hein ya ko koyeba ko kata mais Nzamba za lokumu ndeko na ngana sepela pana maloba nzambe ta onatanga maloba o epesa ngai su posa ya kubanga nzambe pia ko tambula susu na kati ya bokebi pia ko banga o ezali mabe eloko eza mabe na otamo bite eloko eza mabe nzamba linya ngote na tambula boye merci ma mama na nga papa na nga frère na nga na o sepeli koyoka mwa lelendi simuki okola pesi biso mokolo moko une année de grâce O Christ a été publié pour la ngaï na yo. Ta yango tozali, mila. Yango tozali. Eza na mila mousse yo koyate. Eza na 4000 euro yate, 3000 euro yango ya souka. Si vous tango Christ a yako kouta on nenge nini. Oza nenge nini. So koza na bon moi, tango Christ a koya kozwa yo. Oza na yete, oza na yete. Mais so ki o tiki mokili, o nde na lo baki mbahali bo. So ko tiki mokili, o oza na Christ kati na yo, ba anche ba yo kozwa yo. Oko ko pema. Oyo zela ka mokolo wana ton Christ akoya beti trompette azuba o yaye bakeyi azu église na eti akolo sunganga ipenda mokolo wana nazala kolo sunganga yi jour wana nazala nazala pe na fete a mwana ya fete na yo ya pate to fete longo na ba ange na mona peda prophète Moïse ba Eli malgré to koye bana te mais to komona na kaka to komona to vani peda ba Pierre ah apôtre Pierre akoba ba ye ah frère Pierre ah oh veve Moïse ah Prophète Moïse a un miracle. Tout le monde a dit qu'on a fait ça, on a fêté et longo. Il y a une invitation, il y a une carte de parole, on a invité.
invité au pina makasi ozala na mokolo wana ngana otozala aiza esengo makasi frère au monde ngi so président mboka o ya mokila bengi sio ozane esengo parce que président otiko pambate yo kuta kana président na mokonda bozonga bongo ozonga bongo tozane esengo siko okuta na Jésus Christ. Ah frère, vous connaissez un peu de temps. Merci Ndamba Pamola yo. Ya koloba peneza mingi otoko kosolo la koloba o etali makama Nzambe, mais ngonga peneza muke. Na pesi Nzambe na nga merci, na pesi na lokumu ezonge pa Jésus-Christ, na moni ngonga pende koki, nde ko sala nga sin, ce qui Ndamba sumi to koyo ba susu ko bakisa makama susu o etikali wana kolobela yango, po te tozwa boyebi to tambula na bon Nzambe na kata parole. Ndamba Pamola yo, yo sepe na loba oyo, kola Pamola azana yo. Continue tant que nous sommes dans la Nzambe pour te yango des assurances ou pesa bizo pesa bizo to za la mokonzi mokonkolo ngo to za la ngaina yo tamba pambolo na inkosto suki wana na lina bonde la pona bo suki si ali loba pour to banda ki na prière tout suka pe na prière place aux amis au kangi misto bonde la. Merci Seigneur Jésus Christ parce que loba ka pambate soki o lobi c'est que ezane loko mora malamu na pamboli pe na tikin bande ko nyonso o ba yo ki maloba ona maboko na yo. Moli mon ayo Saint-Esprit na yo eza kat na bango sunga bango eza lokola rappel Saint-Esprit a rappelé bango lokola rappela ki pure na maloba na yo kolo place nous ba kotambula moli mon elobela bango partout pe batte la bango place bazali na bonde li bongo na kombo na Jésus Christ. Amen kolo Yesu Masia apambula bino soki Jésus Christ azondite to kokuta na mokolo ko ya bayo.